Bonjour et bon réveil matinal, bien-aimés dans le Seigneur. Bienvenue sur notre chaîne RDC qui est Mafumbe. Bandeko balingami ba Congolais. Lelo naye devant etandoike oyo kaka ndenge na lakaki bino ke soki nzambe alingi akokutanisa biso lisusu pona toya kolobela pona ba actualité oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso la République démocratique du Congo bandeko balingami. Esika nyonso ezwami ba Congolais en tout cas naye lisusu kosenga bino merci na banso oyo bolandaka chaîne na bino oyo ya RDC ke Mafumbe. En tout cas, quand on est dans le baraké, ngai molobeli ya mboka ya Congo, ngai en tant que mwana ya mboka Congo, en tant que citoyen ya mboka wana, ezali devoir oyo nazali na yango bandeko na ngai pona ya kolobela, pona ya ko dénoncer mabe nyonso ezali koleka na mboka na biso, pona climat de terreur oyo ba occupant ba imposer na bandeko na ngai oyo bazali na kati ya mboka la République démocratique du Congo. En tout cas, yango wana mokolo mwa lelo na ye lisusu devant etando ike oyo pona toya ko décortiquer maemanso oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso bandeko na ngai. Bandeko na ngai, pour commencer, na koyebisa bino boye, la force de se libérer de l'oppression appartient au peuple conscient de sa souveraineté. Bandeko na ngai. Congolais sosola, sikanyon se zoamio, sikanyon so ozali na monde entier. En tout cas, Congolais na kosenga na yon de konangai, ya mwasi, mobali pe lokola, en tout cas, bo sosola, boy bako sosola po, mboka na biso ezali kokende. Na ndenge moko oyo esengeli. En tout cas, bato oyo, ba occupant oyo, baza déterminé pour na infliger biso souffrance, torture, na climat de terreur oyo ba imposer bazali ko imposer na bandeko na ngai oyo bazali na mboka na biso la République démocratique du Congo. En tout cas, ils sont déterminés les occupants, bazali déterminés pour na ko boto la biso to pour na ko balkaniser mboka ya Bangkoko, mboka oyo nosaye batikala kibiso. Yango wana nazali kosenga na bandeko na nga ba Congolais bososola bandeko na ngai, posons-nous de bonnes questions. To se poser ka ba bonnes questions, to tika kokota ka ba débat moko ezanga tina, ba débat moko politique ezanga tina po na tango bozalaka nini autour de la table, bozali ko débattre pour défendre ba msusu bazali ko défendre ba polyventre oyo bazali ko benga ba politicien oyo bazali ko nyokola peuple oyo bazali ko lia mbongo ya peuple oyo musala na bango zaka ko détourner kaka mbongo ba détournement de fonds bozali boye bake bozali ko légitimer tant bozalaka bozali autour du table bozali ko débattre pour na makambo wana bozalaka ko légitimer bato wana bino bato ko légitimaka ba nini ba occupant. Pourtant, vous allez débattre pour la bateau, le cola bazaria soubero. Vous allez débattre le cola bateau, le cola bateau, le cola baranio député, déshonorable na binoyo. Vous allez débattre pour la bateau, le cola barani Félix Chilombo. Vous allez débattre pour la bateau, le cola baranio François Neni, François Béa. Vous allez débattre, vous allez faire un débat pour na. Donc tout il y a pas politicien. Vous allez croire que vous allez pas politicien, vous allez ça pour l'intérêt du peuple. Alors que non. Alors que non. Bazali wana kaka pona ba poche na bango. Bazali wana pona ba intérêt na bango personnel. Donc na Congo bandeko na ngai balingami boy bake banda lelo un politicien ya malonga za la kanaka cha mboka wana te. Opposant ya malonga za la kanaka cha mboka wana te. Donc Congo tozali na ba politicien te, Congo tozali na ba opposant te. Congo na mukolo mwalelo tozali na président te. Boye ba yango bandeko na ngai. Ba oyo ko finga ba fanatique ba nini bo finga mais na lobeli bino yango tozali na président te. Aza wana aza étiquette. Aza na inga na benga kai garçon en course ya Kagame. Pour Kagame ndem tozali ko kamba mboka wana. Donc tolinga te to dimango to boya mais ezabongo. Voilà, c'est ça la vérité. Mtozali ko kamba mboka wana na mukolo mwalelo ezali Paul Kagame. Ndeko na bino wana ya muluba wana ya Chilombo Tshisekedi aza wana kaka pona ko nini pona ko appliquer kaka
ba directive oyo Kagame azali kopesa ye. Soki Kagame est celui qui est à gauche, à gauche. Kagame soki celui zonga na droite, zonga na droite. Soki Kagame est celui telema na rond-point telemi. Soki Kagame est celui tambola liboso kende liboso kende akei. Soki zonga sima azongi. Voilà. Donc Kagame bande ko ngai. Na banzi boyebi histoire ya makaku oyo alembana ki kobuka mbuma na nzete. Bande ko ngai ba Congolais. To sosolako. Makaku alembani kobuka mbuma na nzete. Boyebi histoire makaku oyo ya alembani kobuka mbuma na nzete. Nde histoire oyo tozali ko vivre lelo na kati ya mboka na biso. Nde histoire ya Félix Tshilombo. Ozomona. Donc makaku amati na nzete tellement que fruit ezalaki mûr mais ezalaki na branche moko likolo kuna. Donc azomona que non, ye makaku azana posa kende ko atteindre fruit mûr wana ezana branche kuna nitome. Siko moi atteindre yango ezate pour fruit yango ezana moi branche moko ya muke. Donc soka meki kaka ban branche wana ko sala nini ekobukana makako akose retrouver na mabele. Sikoyo nakobanga wana pour okende po alia fruit wana po nini abuka fruit wana makaku akomi apete ba plan. Makaku apete ba plan comme ko sa baninga na yeke no fruit yango kuteza na bololo. Fruit yango kuteza bien te. Fruit yango eza bololo, fruit yango ebelité, fruit yango nitso bona boy. Nde histoire ya Tshilombo. Donc Tshilombo alembani Congo. Alembani Congo. Ye moko afandi na 3 ans oyo asali na mutu ya mboka. Asali bilan na ye moko. Oyebike tu peux mentir tout le monde, mais okoki kokosa conscience na yo moko te. Okoki kokosa bato fandi na bango, okoki kokosa mokili mobimba, mais conscience na yo okoki kokosa yango te. Tshilombo ye moko ayebike c'est un menteur chevronné. Tshilombo ye moko ayebike il est nul. Tshilombo ye moko ayebike il est incompétent. Pe incompétence na ye notoire et monani déjà. Sikoyo asali ma imanso po akosi a promettre ye moko amoni ya komi na suka. Et pour meilleur ennemi à Lokuta, c'est la Katango. Meilleur ennemi à Lokuta, c'est le temps Bandeko. Donc pendant 3 ans, Tshilombo Bandeko promettre à Zoko, il y a 3 ans nini raté. 3 ans et commis lelo. Il y a beaucoup de monde qui a commis coincé. A commis contre lui, ce qu'on a fait dans le Ndé a peut-être va plomb. Tshilombo a peut-être va plomb comme quoi que Congo Kutumbo Kango est si kufa. Et là on peut y a koyi bezate ni tso bona boy. Makaku alembani kobuka mbuma na nzete. Donc Tshilombo alembani Congo. Ayebite abandela wapi, asuka wapi. Donc ayebite po il est incompétent. Na richesse nyonso oyo mboka wana, bomengo nyonso oyo nkita nyonso eza na se ya mabele oyo Nzambe atia na se ya mabele ya Congo. Tshilombo azaki azoy batena bandela wapi na suka wapi. Voyage kaka na koyiba na ba détournement yena mwasi na wana Jezabel ya Denise Nyakero. Ya azala mwasi akanisi kaza mwasi na ye nzoka ibite mwasi na epe azolingela ebulu. Mwasi wana ya Denise Nyakero wana za Jezabel aza mwasi moko mabesuka. Ya yeteke Denise Nyakero wana pe azolingela ebulu pona ndeko na ye oyo aza main droite ya Kagame aza bras droit ya Kagame. Nzoma ye Tshilombo ya yebi penza ke nazana mwasi o penza lingaka ngai. Nzoka mwasi ne wana azana ba clan moko boye ya mabena ko expliquer bino awa boko yeba vrai visage ya Denise Nyakero wana. Nzoma bande ko to sosola ba congolais to sosola pona nini na lobi boye to sosola. Tout état sérieux et responsable fait ses planifications en fonction du nombre de sa population bande ko ngai. État nyonso ezali sérieux na mokili oyo. À part Congo, État nyonso ezali sérieux, mboka nyonso ezali sérieux. Père responsable. Et ça la planification en fonction du nombre de sa population. Qu'en est-il de la RDC, bande ko ngai? Quand est-ce qu'en est-il de la RDC? Quant à ce qui est de la maîtrise de sa population et de son identification, qu'en est-il de la RDC? Est-ce que la population RDC est identifiée? Est-ce que la population RDC est recensée? Dernier recensement en Mboka RDC. Les autres datés dans les années 80. Vous vous rendez compte? Dernier recensement. N'est pas comme Mobutu. Les autres datés dans les années 80. Vous vous rendez compte? C'est la honte.
C'est la honte. C'est la honte, bande konangai. Donc, à partir de l'année 90, tilelo, recensement dans le salaire matin à Kachamboka wana. Boebi sikoyo, nini sort, mboka ozali, depuis l'année 80, depuis le recensement Selemaka, dernier recensement Selemaka dans l'année 80, tilelo. Donc, Nenge Félix Azawana na gouvernement na ye. Soit disant, Bangonde, Bazali Kokambamboka, Bayebite nombre exact, il y a population congolaise. Nenge Félix Azawana na gouvernement na ye lelo, Bayebite nombre exact, il y a population congolaise, Bande Konangai, Bobi Sangai. Mboka nini oyo tozali kofanda, mboka nini oyo tozali nango. Président modèle nini oyo tozali nango. Oyo tobenga ye président, tobenga ye étiquette. Ndeko na ye Kagame, mentor na ye. Ayebi nombre ya population na ye. Na mboka oyo biso tozali kofanda. Macron ayebi nini nombre exact ya population na ye. Bamboka nyonso na mokili awa, bamboka nyonso tu eza na kati ya mokili. Bayebi pona nini basala ka recensement ya peuple ya population. Basala ka recensement ya population. Donc avant voter ça les manakati ya mboka. Avant voter ça les manakati ya mboka. Un an avant, 2 ans avant, il faut recenser ça les mains. Pour bayeba ke non, combien va voter? Tozali nini année oyo nini population na biso et augmenter mais na mboka na biso ya Congo rien de cela. Donc depuis les années 80 ba dekolanga tilelo recensement na salama na kati mboka wana te. Mais bazo wele kaka ko sala ba nini ba nini vote bande kolangai. Boyebi nombre de population exacte te, boyebi angote. Mo bozo wele sakaka o to sala nini, to sala sa vote, pour pas voter président. Mais sikoyo franchement, atabino moko. Yango wana dans toute urgence. Na ye ko gwa kambela na ba polyventre o bino obenga politicien. Pena soi-disant le président de la République. Pongai Ponangai, il ne mérite pas d'être président de ces pays-là. Il ne mérite pas. Parce que le Congo mérite mieux que Moutouana. Ozanamboka, nini, Ozanamboka, ya pays. Azo mérité. Il y a un moment où pour Batouana d'organiser en toute sérénité le recensement de la population et de délivrer à chaque citoyen congolais sa carte d'identité. On a le très bien. Bon, ça, le recensement, après avoir koyebake nombre exact de la population congolaise, bon, payer chaque Congolais carte d'identité, pas carte d'électeur. Ba Congolais na bande konangai, ba Congolais na banda kiawa, na zo sepino ke to sosola. Ba Congolais po sosola. Nulle part ailleurs na kacha mokili oyo. Nulle part. Na 21e siècle oyo okende mboka moko boye na kati ya mokili oyo okuta ba citoyen mboka wana bazangi ba carte d'identité esalema wapi bande konangai nana loka Congo nana loka congolais nana loka biso o wana eza koloka te pe eloka kokama eloka pesa nga kanda makambo nyonso ya mabe na kati ya mboka wana Congo ekoma normal o na mboka mususu donc ça ne peut même pas passer. On a Bamboka Moussoussou, bas citoyen Mboka, même qu'on dit Mambote, donc même pas. Même pas donc, na ndoto, oki ko sale mate. Mais na Congo, ba Congolais, ba yamba kamona Mamboko mibale. Ba Congolais, nyonso ya mabe, comme na monde normal. Est-ce que ba élite auto sana bango na wakati mboka o ya Congo ba intellectuel oyo tozana bango na kati mboka wana ya Congo est-ce que boki komitu na likambo oyo te ba ndeko na ngai ba Congolais est-ce que boki komitu na likambo oyo te
Comment tozali ko vivre na kati ya mboka sans carte d'identité? Et ça les mawapi na mokili. Ata ni mboka Mobutu. Ba carte d'identité zalaki. Mboka nini oyo kiko kende penza okuta bato na ba carte d'électeur? Est-ce que ba papier des angi pour la sala ba passeport pour la sala ba carte d'identité? Il y a chaque citoyen ba papier des angi na kati ya mboka wana. Est-ce que ba machine ya ko imprimer ba carte d'identité wana des angi? Congolais. Peu comment on appelle ça bato ba fandi penza pe ba mona oka normal ba trouver un normal. Pe ba zo fanda ba obeta na bango masolo na carte d'électeur penza ba peso carte d'électeur au na poche. Pe bozo kita bozo penser même pas ya ko kita na balabala te. Pour déclarer ba droit na bino, pour déclarer ba carte na bino d'identité. Rwandais a la carte d'identité na kati mboka wana ya Congo. Mais un Congolais citoyen mboka oyo bonga ki azala na carte d'identité, ya azala na carte d'électeur. Bande konanga ba Congolais. Est-ce que vous trouvez un normal? Est-ce que vous trouvez un normal? Rwandais a la carte d'identité. Na kati mboka Congo, carte d'identité congolaise. Bande konanga yi. Exactement carte d'identité rwandaise. Carte d'identité congolaise. Ba Rwandais wana ebele bazana kati mboka wana, bazana ba carte d'identité congolaise. Mais Congolais ye moko, nkolo mboka, azana carte d'électeur. Tala ba préoccupation. Tango tolobaka wa tozobele lawa, ba omona biso bazoba. O makambo nini azoloba wana? O zoloba makambo sans preuve. Po bino bobimisaka kuna na ba débat na bino politique ya nani epola wana bozaka na ba preuve opesaka. Po mindele o wachela biso na ba télé ba info ba mindele ba gobaka biso na mona télévision wana ba boka na bango ba bimisaka biso ba preuve. Chaque info zaka na preuve. Même dit n'importe quoi. Congolais soso là. Congolais la muka. Voilà pourquoi biso to yaka awa na devant tando ke oyo pour akobele là. Ngana loba ngo depuis kala. Ngana yaka devant tando ke awa te pona pona ndenge bato baloba ke o lingo sala kombo. Ngina sala kombo te? Nazana posa ko sala kombo te. Et loko ezo préoccupé nga za mboka na ngai. Ce qui me préoccupe ezali mboka na ngai Congo. Ezali mboka na ngai. Ce qui me préoccupe eza mboka na ngai la République démocratique du Congo makambo ezali koleka na kati mboka na ngai. Ndeko na ngai Congolais bapi mele carte d'identité ya mboka na ye bapesa yango Rwandais. Congolais bapesa ye carte d'électeur et ngana trouver yango normal. Bino pe trouver yango normal. Et c'est loko oyo il faut beaucoup quitter la balabala. Il faut beaucoup quitter la balabala pour les locaux ya carte d'identité oyo bande ko ngai. Ezali normal eta mboka nini na mokili okoki kotambola bokuta ba nini ba habitat ya mboka wana ba citoyen mboka wana bazala na carte d'électeur. Siko ba étranger bazala na carte d'identité ya mboka wana. Mais franchement, pe bo fandi bo croiser maboko. Momone mboka normal. Voilà pourquoi Kagame a une arrogance. Voilà l'arrogance à Kagame Sika ezouta. Donc, assez à étudier Binoti, à étudier Congolais, à Monique. En fait, quand on a un Congolais, ça va zoba. Donc, assez à étudier Penzana, façon tout à tailler à la vie des peuples. Donc, on nyonga bango na ndenge moko, donc on continue à nyonga bango, pe bango va continuer à applaudir biso. Donc, voilà ce qu'il y a arrogance à Kagame Zeliko Uta. Arrogance na Kagame. Pour la naki discours na nani na Kinyarwanda. Tango za banda ko ibisa bandeko na ke biso to zela kate ennemi akote na biso na mboka na mabele na biso. Biso ennemi so to yibike ennemi za na mboka tel to na ngai kuna. To ko achever ye kuna. O nyonso akolinga a provoquer bitumba. Na po comme la biso to ko sala maimanso
to nini tolanda ye na mboka na ye tokende kobundela na mboka na ye donc mboka na biso ezala sécurisé azokosa ke oba ADF nalo les ADF n'existent même pas ba ADF nalo ba existe ka lisusu te bazaka lisusu te ke oba ADF nalo bazala Congo yango wana azokende ko agresser Congo azokende kolanda bango na Congo ba ADF nalo ba existe ka te ba militaire na ye armée na ye Kagame armée na ye de eza na Congo ndezo sala ba atrocité nyoso wana ba exaction nyoso wana zali ko sala na ba Uganda ya siliki pona nini ye Kagame pona nini asiliki nini Chilombo po Chilombo armée ougandaise akota kipe na kacha nini moi territoire oyo côté ya nini ya Djungu kuna oyo nani Chilombo pesa ki armée ougandaise o kipaki yango na Kagame asilikaki donc Kagame ningi est nyoso wana ye moko contrôler yango Uganda akota te mboka mususu ya donc déranger te ye moko wakota donc appuyer ndenge alingi a contrôler yango a installer bandeko na ye ba Rwandais donc ba bomo ba Congolais sikoyo ba ko balkaniser yango nde annexer en Rwanda. Voilà c'est que arrogance ya Kagame ezali kota pour ennemi ezala kana arrogance soka yebi déjà faiblesse ya adversaire na ye Kagame déjà c'est yebi nini faiblesse ba Congolais. C'est faiblesse pas congolais. Donc, nulle part ailleurs dans le monde, citoyen en Boka, à la carte d'électeur, bazwa un Rwandais, bazwa Mopaya, bapé sa carte d'identité. Nulle part dans le monde. Nulle part dans le monde. Mboka. Le Congo est indépendant depuis 1962. Tilelo, Mboka Congo a continué à utiliser le dollar comme monnaie nationale. Peu élite congolais, soi-disant Assemblée nationale, soi-disant les députés sont là. Peu bazali ko adopter Ninwana. Nulle part, dans la monnaie, Mboka Koko Sala na Mbongo Nango, et ça na valeur, et ça qui valeur, et ça qui ni mais, continue à utiliser Mbongo Nango. Ezala na valeur ezanga valeur et continuer à utiliser mbongo na yango pona lokumu ya mboka mais Congo banda et kangama na dollar na yebite soki koloka na yebite soki na loka Congo na yebite soki nani muto loka Congo tina ba chef ba lokola ba Mobutu ko kita tilelo baba ndiko accepter makambo wana baba ndiko accepter biloko wana mboka nini mboka nini bamboko nga natambola Rwanda natambola Burundi natambola Tanzanie natambola Zanzibar natambola Comores natambola Kenya natambola Uganda natambola Anjouan natambola mboko nini oyo Zambie bandeko na ngai nanu namona te ke ozokende kosomba eloko na boutique na dollar to na mbongo ya mboka mususu ya ba occidentaux non namona makambo wana te chaque pays wana ba pays nyoso na tengeli bino eza na monnaie nango nationale pe bazali fier nango ezala na valeur te mais c'est leur monnaie nationale bazali fier nango mais kaka congolais kaka Congo pe muto mi benga intelligent oyo amona ka nini ba mboka mususu ba habita mboka mususu ba yuma oyo amona ka ba nini ba Senegal na ba yuma o banani wana ba yuma ba Rwanda wana ba yuma ye mi mona kama yele ye Congolais ye ndai mona kama yele minzoka de zoba ya zero ya numéro 0 zoba numéro 0. Et nous, on a la boîte qui t'attend la balabala. Comment biso va tomber utiliser le dollar alors que tout ça, dans bon on a biso. On a notre monnaie, notre propre monnaie, le franc congolais. Donc Congo, nous c'est comme normal. Tout est comme normal. Oyo que sala, nous oyo que sala que mutoa péter ma plomb, que mutoa ça la révolter. Nakacha mboka wana. Et ça lema. Mais congolais, à mon mboka normal. À mon mboka normal.
Nzambe akosala nzambe moko yebi. Nzambe moko yebi kaka tutikela ka nzambe. Po tango ba roi David, tango ba roi Saoul. Tango basala nzambe ya minene. Babande kokita. Bazokende kobunda. Tango ba roi wana ba roi ya minene basala ya nzambe ye moko instoraki. Babande kokita batiki kiti na bango ya nani ya bokonzi. Tango balo tika kiti na bango ya bokonzi bakei penza na front, bake kobunda. Pona mabele. Cheke bango bazali basala na nzambe te. Bango bazali basala na nzambe te. Donc na Congo, soka mutu asambelaka, mutu nyonso asambelaka. Donc komeka ko se bakaba politique ya nini te ya mboka te. Komeka te. O te nzambe ka biloko wana te. Nzambe ka biloko wana te. Ngai botika bino bokende ko bunda, biso to kotika la kaka na mabondeli, biso to kotika la kaka ko bondela ka pona bino. Ba pere. Ba roi David. Ba Saoul, ba roi Saoul. Babande kokita. Bake kobunda pona mabele. Mekaka na Congo nde okomona ba faux pasteur nyonso batondi, o batondi si nini ba église na nini na banani ba arnaqueur. Ba arnaqueur nyonso batondi na kata Kinshasa wana. Pena ba province. Ba faux basali na nzambe. Musala kwa dormir ka peuple. Kwa dormir peuple. Peka ka ba faux basali na nzambe wana nde bakendeki kosala nini mokolo ya investiture ya Yechilom. Nde bakendeki kosala nini bakendeki ko bondela pona investiture na ye. Bango nyonso ba ekobiste, ba mai kalambai, ba mukuna, ka ba ndeko na ye ba luba. Ba suya ba li conjugal na bango bango nyonso wana ndenge bobona ka bango. Donc ba faux basali na nzambe. Ba occultiste moko boye. Musala moko kwa dormir kaka peuple na kati église. Kwa dormir kaka peuple na kati église. Au gouvernement ni tozali nango bande konanga ba congolais. O nyoso na sili kotangela bino awa. Kozanga carte d'identité. Kozanga monnaie nationale. Vous allez utiliser dollar. Kozala boki na balabala. Eza raison penza ya raison moko penza oyo penza raison mutu nyonso donc raison mutu nyonso oyo akiko penza il faut boki na balabala. Bino bo fandi bo croiser bras. Bino bo croiser bras. Poza peuple à modèle nini? Vous allez peuple à modèle nini? Vous trouvez un normal. Vous tombez dans la carte d'électeur. Vous avez des consommateurs donc on a dollar. Alors que vous avez monnaie nationale. Bino vous trouvez un normal. Puis vous allez comme bête à tolo que tu as battu maïli. Ah mais franchement, posons-nous de bonnes questions. Posons-nous de bonnes questions, bande konangai. Le gouvernement congolais ne dit absolument rien. Le gouvernement congolais ne dit absolument rien. Si je dis absolument, c'est absolument rien. Quand nos concitoyens sont massacrés, et ne participent même pas au deuil. Dans beaucoup de France, ce cas un Français a koufi. Ce cas un Français, Babomi et pas mon père. Gouvernement tout est télémac. Français moko, ce cas Babomi et pas mon père. Il y a un étranger. Tout ce qui est kangié dans boka mon père. Pas parti politique c'est télémac. Président télémac. Alobak. Mais na Congo, banda wa Congolais banda wa kufa. Na époque Kabila, Tilelo. 3 ans, il y a des konabiso de l'obaki ke, ceux qui ne konabiso Congolais comme na pouvoir. Et tant sous makambo ko changer. Mais des konabiso tala comme na pouvoir. 3 ans bazali ko massacrer. 3 ans il y a exaction. Génocide des alliés continuer na kachamboka wana. Félix Tshilombo Tshisekedi, silence radio. Bande konangai. Silence radio. Tala ba point oyo ngai
Moutouana, n'a qui jamais mon président. Non, jamais, jamais, jamais. Même pas dans un rêve. Jamais. N'a qui jamais président. Moutouana, c'est qu'il prendre soin. Et bah, la population a aidé. Moutouana, c'est qu'il prendre soin de la population a aidé. Banda Kongola, Banda Kokufa. Les gens Congolais, Moussoussou, Yoeli Mousseveni, Akagaki Bango va pêcher, n'a biso kuna na lac Albert, côté lac Albert kuna. Mousseveni a kangi Bango na territoire congolaise. Na territoire na Bango. Amemi Bango na Uganda, kati Bango na Uganda, ake ko sala Bango esclave, na ba ferme na kuna na Uganda. Vous vous rendez compte? Botu na basi ya batuana ba pêcher wana. Bana na Bango eroyo. Baza ndengeni. Est-ce que possible oka Chilombo aloba? Possible yoka ba déshonorable na bino na ba député baloba? Donc, Bango, Bazalaka, donc, Bazaka mingi na futilité en fait. Problème avec les Congolais. Donc, Congolais, c'est Bazaka trop mingi na futilité. Ba miziki. Et wana Congolais okutaye penza wana za, wana penza, aza penza, wana zolo ba penza mo otali olobi Congolais penza, hein? Ba miziki, biloko ambiance. Hein? Biloko football. Kobeta masora bamboka mususu ndenge bamboka mususu ezali ko développer wana komona pesa congolais wana pesa congolais ko tena assiette na eko misiko makambo yo tani mboka na ye makambo yo tani ye yazo ignorer memele makambo bamboka mususu memele makambo mitakala memele makambo ba video moko ezanga tina ya muziki okofia lobaki boy o waze kwa nini bona boy surtout au makambo zali mikolo yo zali ko nini ziko circuler na toile mingi oyo ba nani oyo atio salemba ya mbongo badia ki ya nani ya defa ni tout ça makambo wana tala ndenga kezo sala ba vie tala ndenga zo sala ba vie na net ba kongole ba linga biloko ndengo wana ba lela biloko ndengo wana donc waze kwa lobi boy eredi ya misa lobi boy manda shata zo misi boy papa mama binyabela salibo tala ba onyo so wana association miyibi misusu bango wana ba musicien quand biso tango tolobaka totelemela bango bato bo jalouser bango ba association mi tala bato bino bolandaka kio ba nini na biso ba star na biso tala bongo e bapesi bango po bakende ko kunda moninga hein balela moninga ndenge esengeli bango bazwi bongo bakaboli Bango bazwi mbongo bale. Bango bazwi mbongo bale. Yango ebimisi sikoyo. Bamsu bale ebele, bamsu bale bapesi bango nini mbongo muke. Bamsu basepelite, bamsu dit so bona boye. Voilà. Bato ndenge wana ba star na bino oyo ba mi tutala tolo ke tozana mbongo, tozana moyen. Mbongo moninga o babimisi ke bokendolela moninga bokunda moninga. Bango bazui bakaboli miyibi misusu bango wana miyibi misusu bango wana ozomona da makambo siko ba histoire ndenge wana nde bakongole balingaka ezama mingi le gouvernement congolais ne dit absolument rien quand nos concitoyens sont massacrés et ne participent même pas au deuil voici le bilan depuis 2019. Ya bande kona biso basi bakufi na kachamboka wana. Na époque ya ndeko na bino Chilombo oyo. En 2019, 1070 civils tués. 1070 civils bakei en 2019. En 2020, 1569 civils bakei ya ofele. En 2021, 2190 civils bakei ofele. Et année oyo en 2021, année oyo, l'état de siège a été décrété. Mais bakufi combien? 2190 bakei. L'état de siège bakei. En 2022, banda Jean-Pierre, 131 civils tués. Comme dans Jean-Pierre tina mkolalelo, 131 civils bakei. Est-ce que possible yoka Chilombo wana alobi eloko bande kona ngai tolo bana monoko nini po boyoka
bino bato bino baye bozana mboka bino ba congolais bozana mboka bande ko ngai pour aller bolanda par exemple mboka ya mboka mususu te congolais nana lokayo ndeko ngai nana lokayo ndeko ngai ko sambela pe ko sambela ka tous les jours nakacha mboka wana ba église comment donc ezazi wenze chaque quartier ça qui na 20 églises qui na 30 églises bo sambela ka mikolo nyonso mais comment ça se fait que ba prière na bino les sociétés est-ce que bo sambela nzambo ya solo ya kela peza nini nini le ciel et la terre ou bo sambela ka nzambe misusu pour na mabonde di oyo ba ko ndenge na ibiki ba ko ba sambela ka. Franchement, 20 ans de souffrance, vous allez quoi dire. Si les deux sont les choses, c'est qu'il y a quelque chose. Il faut que, donc, il faut tous se reprocher à quelque chose en fait. Il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelque chose qui ne va pas. Donc, total, ce qui est total, total à bateau, c'est Bakoufi depuis 2019. 4960 civils tués sous administration de Félix, dont 1968 tués sous 266 jours d'état de siège. Vous vous rendez compte? Ma question c'est celle-ci, va-t-on continuer à cautionner ces morts jusqu'à notre propre extermination? Est-ce que tu continues à cautionner les morts? Mais tu crois aussi là? Tu crois aussi là? Donc, nyonso et pas congolais comme normal. Nyonso ya mabe et pas naïe comme normal. Nyonso. Et le côté où ça la que moutou a pété plomb. Et le côté où ça la que moutou penza azala hors de lui. Asala l'irréparable. Et si c'est le manakacha mboka ya wana. Congolais tala kaka. Soka silisi kotala. Oléa s'est décidé. Le rôle mobile n'est pas décision à se détourner dans la vacation. Alors bien, tu as que nanga ko kambongo, tu as que nanga dans auto manda ko nanga na 600 ko nanga, tu as que nini moi jeep nanga ni tso bona bona. Voilà, ezama mingi. Bande ko nanga. Eloko mususu e révolté ngai. Eloko mususu révolta ki ngai. Ezali eloko yo bandeko. La radio Kalinga FM, ils ont la idui. Ils ont dit radio privée, comme on a Kalinga FM, ils ont basé dans idui. Radio on est diffusé des émissions sur les rapports mapping Yaoni. Vous voyez le rapport mapping, ils ont dit kolobela, mingi lobela ka génocide oyo. Et c'est ça les manakacha mboka na biso. Ti les deux allez continuer dans le silate. Donc ils allaient kolobela ba kolo génocide oyo. Yé Hitler africain Paul Kagame. Tango radio Kalinga oyo est publié. Tango lobeli ba esali ba émission pour na rapport mapping oyo ya nini ya ONI. Et komi na maboko ba Rwanda, et komi na matoya ba Rwandais. Ba Rwandais va obliger une délégation rwandaise bakei na iju na ba congolais ba sala kana ba occupant ba congolais ba sala na ba occupant ba simizela bakei na iju bakei ko kanga radio wana ya radio ya congolais ya mwana mboka o azali ko lobela azali ko dénoncer buzoba oyo ba Rwandais bazali ko sala na kati ya mboka na biso tango komi na matoi na bango ba oka ke abandi ko lobela makamba rapport mapping bala moko batindi délégation na bango na itu bako kanga radio nini radio nani Kalinga FM ba biloko tout ba pareil tout na ni na bango ba confisquer quand on a minute tozolo ba na ibite soki kolo radio na soka za vivant to soki aza en liberté nazali ko yeba tepo ba Rwandais na ba makambo ningo na basakana kate ozo voilà ba makambo zali ko révolter ngai bande ko ngai voilà ba makambo nyonso wana ba Rwandais wana basala kaka na ba Congolais ba Rwandais wana basala kaka na ba Congolais bato ba melaka bango ba nini ba info eza ba Congolais. Donc les lois qui Congo ezali boy bande ko ngai boy bake ezali de la part
ezali pona biso moko ba congolais. Donc ceux qui doivent endurer les lots makambo nyos tozali ko endurer les lots. Donc ceux qui les lots mboka na biso eza occupé ndenge eza occupé les lots. Ezaka pona biso moko ba congolais. Qui traîtrise Meleki. Nani ba congolais balinga mbongo. Congolais aimi valeur mabele na ete. Congolais alingi mboka na yete. Congolais justifia comme aka na mboka na monaka awa kawa na poto atisika tosali. Na monaka ba congolais belé. Na sina mona na sina remarquer loko wana. Donc ceux qui congolais a comme sika yo azozwa eloko kolia. Azozwa biloko kolia na pete. Azozwa mbongo na ye asala kazi wa mbongo na ye, azana mo voiture na ye, azana mo sina bana na ye na kachandako, yebaki akipaka makambo mboka na yete, akipaka makambo ya Kongo te. Akipaka makambo mboka na yete. Ye pona ye esili esuki pona wana. Ye balabo comme citoyen mboka wana. Balabo comme citoyen mboka wana. Mais alors que na mboka mususu eza bongo te. Na mboka mususu eza bongo te. Okomona ta soki muto za mopaya na mboka kenda. Nazalaki na Kenya wana banomona ba Kenya bazokende ba Angleterre bazo nini bazo ta ba États-Unis ba nini okomona donc okomona ke Kenya azala bolingo na mboka na ye. Akokende après na nene fazonga ifa ko investir na kacha mboka na ye. Il faut donc okomona ke azalisu azasinzili ya mboka na ye. Ba Tanzania kutunde to ba kutute. Ba Rwanda ndo to ba kutute. Bango tu bazala sinzili. Mais na Congo faswa Congolais faut que ça kuna kwa soki kaka vie esali netien dima ali akanae na pete azoka mbongo na ye na pete moi voiture na ye moi nini basi ambiance c'est fini à bossa ni boka na ye te makambo wana ozali koleka kuna tali ngaite donc ngana za déjà wa mboko yo ngana zali na famille na ngai au moment où ils ont touché ngaite au moment où ils ont touché bana na ngaite au moment où ils ont touché famille na ngaite ça ne regarde pas. Voilà mentalité à congolais. Voilà la mentalité à Congolais. C'est quand nini Kagame azali arrogant. Parce que arrogance à Kagame azali kota. Bandeko. Toke de l'obéla, faux coup d'état. Na epte soki na obeka ngo faux coup d'état to règlement des comptes. Bandeko. Kaka nene ibisaka bino na ba vidéo na ngayo sala kala. Que gouvernement na bino oyo. To parti politique na bino ya union sacrée pour un groupe théâtral ba comédien de bato dikuna na ba histoire na bango monter de toutes pièces tant on est ça bino na biki groupe théâtral et autres dans groupe théâtral munene na sommet en Mboka à la tête du pays. Yango union sacrée. Ba règlement des comptes na bango. Donc bazo nini ndewa mesana, donc ça va stratégie. Ba stratégie so ça va stratégie oyo ba Rwandais ba pesa na bango. Pona koyeba ko déjouer, pona koyeba ko contourner regard ya congolais na makambo ezali important. Non so ezali 12 conteneurs na port ya Kalundu na Uvira 12 conteneurs et outil Kalemi. Donc 12 conteneurs wana outil Kalemi na bateau donc et outil Kalemi ezo ya vers Uvira. Bateau ya l'imposteur Joseph Kanambe Kabila. Bateau na wana ya Amani na lobela kapo na bateau ya Amani. Oye bateau ya Amani msala nango koti saka Barwande na Kalemi. Donc Barwande wana bautaka na Rwanda na ba bétail na bango na ba armes na ba munitions et koti si bango na koti ya Kalemi kuna. Donc côté pe ya Kalemi kuna Barwande bakuza ebele. Bazali ebele pe baza bien installé. Boye bakango ba congolais. Sikoyo kaka bateau moko ya ka ya Amani. Et l'homme na Kalemi na 12 conteneurs wana. 12 conteneurs wana, je suis sûr et certain que ba munitions na ba armes de Tony Nakati. Et comme il y a un aéroport, et il y a un port ya Uvira, ya Kalundu. Tant que comme il y a bino moko boyebi, bateau bo voyager pour zo ba nzela ya mai. Tant que bateau yaka na ba conteneur.
et comme un port. Ce qui est normal, il faut contrôler ça, les mains. Il faut bailler ma ligne, c'est-à-dire dans le conteneur. Mais non, tango sikoyo, banini ba autorité à port, banini ba na kosala nini contrôle, pour bailler ba iloko nini, oyo zala kati ba conteneur. Bato ya nini ya bato wana baboyi, ba Rwandais, baboyi. Balobi Rwandais na Monisco ne mtoye ko telema. Monisco nde ya ko telema, baboya ke ba contrôler ba conteneur wana. Siko ngana tuna nanu bino mutuna bato kona ngai. Monisco na kobwa koma nani? Monisco na kobwa koma nani? Aba na ko s'ingereti na ba problème interne. Aba na ko s'ingereti na makambo ya port. Monisco tiki makambo na ye oyo. Ya ayaki ko nini pe na kati ya mboka, ayaki ko sécuriser ba civil na kati ya mboka. Akomi na makambo ya port ya kokende. Mais franchement. Bon on ndenge bato bazali ko sakana na ba congolais. Bon on ndenge bato bazali ko sakana na biso. Donc ba moni biso ba di wele donc ba moni biso président bazoba moko na monate. Non na monate. Nyoso nini? Kaka biso ba congolais de tozali komi kotika basa ba traiter biso boy. Depuis que Monisco akende ko boya ba nini ba autorité à port ya Kalundu basala na bango akende ko pekisa bango ke non pour contrôler 12 conteneurs yote et ça na maboko na biso botike kota bala moko bande ko ngai bozo mona bato ndenge bazali ko kota ba arme bozo mona ndenge Joseph Kanambe le poster oyo mobali ya Jezabel ya Olive wana ndenge azaliko konini kokotisa ba arme na ba munitions na kati mboka wana ta wana isa kabino na lobike Chilombo oyo asa mutema mabe solo. Chilombo asa mutema mabe na monate. Comment on kotika? Mais de toute façon, asa n'a raison parce que y a ne mutiki les pouvoirs. Baza batu moko. Donc bazali batu moko, bazoli asani moko, voilà pourquoi donc côté wana, je ne peux pas na ko ni Chilombo te pour Chilombo assez trahir na Congo. Donc Chilombo sort na déjà et ça c'est lui. Chilombo sort na ezali scellé. Yo na libota na yo. Na mwasi na wana Jezabel wana ndumba wana solo na bino zali sele Chilombo solo na bino zali sele zomono ce n'est même pas question de ya ko débattre ni so bona boy yona Joseph Kabila wana Kanambe bozaka ndenge moko bozalika ndenge moko zomono bato na ezali ko kotisa ba arme ba munitions yo Chilombo zo au courant pe ba bengi Kinshasa ba isi bango balobi ke non situation tozali ko nini tozali ko traverser wa c'est pas du tout normal Monisco comme ko tana makambo ya mboka akomo ko pekisa biso to contrôler ba conteneur ezali ko kota na kati mboka na kini kuna silence radio na Kinshasa silence radio oh mboka to jenge quelle anarchie totale quelle anarchie Monisco pe azana likaboko en tout cas Congolais monnaie normal. Congolais monnaie normal. Au moment où je vous parle, ma conteneur on a déjà, na yipte ceux qui s'est disparaître déjà, c'est au côté na Uvira, na yipte ceux qui ezaga na port à Kalundu wana, mais coûte que coûte, gouvernement Chilombo habite na Ekara, donc ayebi qu'est-ce qui est dans ces conteneurs, donc ayebi ni nezali na kaza ba conteneur wana, ayebi très bien que za ba munitions na ba armes, ndenge yepe za complice, et atiki na ekaka, atiki na et tant que vous avez ça va encore le non bon ça va conteneur on a botika Monisco a récupérer un conteneur wana et côté lobby bandi ko ko le kan nga ba ça boto na net histoire ya coup d'état oyo bazipi biso na ngoma toyi ko coup d'état o muto signaler nini akeko signaler Tshisekedi ke bali basele coup d'état eza nini tango fort nini to muto boy na boy bande ko ngai est-ce que Bino, franchement. Bino bokanisi ki. Ce qui Chilombo. Aye bagake balingi basala ngai coup d'état. Ce qui yera ni tango fort. Akende ki pesa ko signaler Chilombo comme c'est que lelo soko kei est-ce que ozo kende kuna okozo ba soutenir na kati ya Congo. Bino bokanisi Chilombo ngake. Chilombo ngake ndete. Chilombo ngake ndete. Président ni oyo boki ko yebisa ke o bake ba signaler ke lelo pesa lelo soko bimika soko ka longwe na mboko yo kei. Yebake okozonga sona mboko yote po bakosala coup d'état président ni oyo akiko le bake yote na ifona kende kaka po na koya ni mtu na kozonga ni to mais non et ça les makate président na bala moko ko changer ba dispositif
akokende te akochanger badispositif mpo ayebi ke ndenge déjà basi basignale nga boye soki nameki kokende c'est fini mpo na ngai esili ozomona akotikala wana mpo asala nini ase aimona ndenge ya kodejue kodeta wana mais soi-disant tango fort asignale Chilombo ke lelo soki okei okozonga te Chilombo ye alobi ke non nakei il faut ka nakende mais nakozonga nayebi ke nakozonga donc katia bandi quel théâtre, quelle comédie bandeko na ngai. Nzoka ba règlement de compte na bango ezanga tina ka ndenge ba mesana ko détourner ba congolais et si ka ba makambo ya importance ali ko salema bango ba créer ka moi eloko mosusu parallèle pour na koyeba ko détourner attention ba congolais balanda ba makambo na bango wana. Et si ka 12 conteneurs na pora kalundu kuna population et boy ko qui ça 12 conteneurs pour conteneurs on est ko population déjà yebaka et bi ba chena bangwana yebi ki ba conteneurs oyo donc les armes na ba munitions des armes ba conteneurs oyo bango ba ko créer ba règlement de compte na bango ya Fortina Biselele na clan na et y compris aussi nini Jezabel Denise Nyakero yena Fortina Biselele ozomona tango sikoyo bango balingaki problème ezalaki nini bandeko na ngai nazala bref problème ezalaki dossier ya vente illégale ya société Kilomoto voilà ce cas makambo ngoko de débateli donc problème ezali kaka nene saka bino ke bato bawela ka bongo bango bawela ka ko musote bango mole ba ki ko kufa des milliers bango koyoka bakoya défendre nte bango ba histoire na bango nyonso yo a dormir de ezala ka bongo suki boki ke o ni ntwa boy na boy sikoyo bango moko pe sala bango soni suki to bimi na histoire mbongo devant ba congolais bako baye biso sikoyo il faut to betango na système kaka théâtre to betango kaka a comédie ozomona na coup d'état ba congolais bango to bako sa focaliser na ba coup d'état alors que biso to zali ko régler ba règlement de compte na biso na CC donc problème c'est qui vente illégale ya société à Kilomoto ozomona Fortina Biselele na Denise Nyakero na clan na bango balingaki ba sala balinga ba vendre ozoka ezaki vente illégale sikoyo François Beya de mutu akebeki ko signaler Félix Chilombo aki ko signaler Félix Chilombo po Chilombo yepe azala a proposé déjà émir ya nani ya Dubai avant de société ya Kilomoto wana boyo ndenge bato bazali ko sakana na nkita ya mboka Congo boka ndenge bazali ko sakana na mbongo ya peuple donc ekomi kaka société lokola Kilomoto ekomi donc ba propriété privée donc Kabila si azwa ya ye Moïse oneni moibi msusu ya Katumbi wana azwa ba société na ye ya privatiser ngo Chilombo ye pe azoya alingia teka Kilomoto atekela ngo émir donc ya Arabie Saoudite ya Dubai bande ko ngai siko bango balinga ba défenser moi c'est azali ko défenser mobali azali ko défenser mobali na Fortina Biselele na clan bango balingi ba tekela ngo soki banani ndesiko François Beya ndenge ya zala kampenza nani azala kapenza pire Chilombo ndenge ko signaler Chilombo bi yozo ebate balingi ba défenser balingi ba teka eloko balingi ba bani nani société Kilomoto balingi ba teka ngo sans que yo yeba sinon bala moko Tshisekedi ye Félix bala moko na muki na pongi abo zande boy sinon convoquer bango ye baka moi si lokola Denise Nyakero wana ndoki la sorcière awanga ni ko anga na wanga sinon bala moko baba lukeli nani François Beya Desco ba coller ligne ya étiquette ya nini keo alingi apeta coup d'état Chilombo bande ko ngai qu'est-ce que le peuple congolais a à faire na ba buzoba ya boy qu'est-ce que le peuple congolais a gagné na kacha buzoba ya boy bomoni bato ndenge bazali ko sakana na ba donc bon ba yeba ki soki ka tolobeli ka ma coup d'état congolais nyonso ba caméra tout ko baluka la biso donc François Beya oyo taka Tshisekedi akoyoka ke alinga sala coup d'état bana moko ye bakosala ye nini la peau ye donc bakolesa ye pau bakolesa ye mbeka zomon voilà histoire de nyonso ya coup d'état nzoka ça va règlement de compte na bango wele ka mbongo mais ba faire gobe ba congolais ebeleke
biso tout zolaki ya ko baki biso soki na le bagate que non il faut na nous kota na mozindo na tout na ba source na yeba qu'est-ce qui se passe qui est en train de ndé ce ko ba ko révéler ka ah ko saleka théâtre mususu yo nini baye mikolo donc des ans la page inondé donc nini théâtre de nani comédien mikolo de ya boyo ba de korangai talaka kanenge bazali ko contourner regard ba congolais na biloko ezali ya nini o ezali penza essentiel bango bazo la biso histoire na bango ya kuzoba ba règlement de compte bango ba ya kaka bongo bango ba ya kaka bongo siko boko tika la société nyonso ya Congo siko Congo ekotika na botika ngo siko yo polele ka polele botika ko ka polele yango wana nazo senga bino ba congolais ba ndeko na ngai to sosola to la muka nano komi trop tard to la muka ba ndeko na nga ba congolais to tika kolala tala ndenge batu oyo bozali ko betela mikono nyonso maboko o bozali ko kumisa bino ba fanatique ki o ninjwa boy chilo mboni to botal ba société ya kuta yeba comme ko brader azoteka to tuna ka pesa chose grave bandeko et que les politiciens et la population congolaise préfèrent toujours se lancer dans des futilités, des choses graves, non, des problèmes na biso. Tu préféreras se lancer dans la futilité, dans makambo zangatina, au lieu de poser, de penser à des vrais problèmes du pays. Ne mabe à parce qu'ils sont congolais. Donc tu préféreras quand se lancer dans makambo zangatina, dans la futilité mikolo nyonso, mais le vrai problème, oh yo ba de kona biso bazali ko kufa mikolo nyonso. Oyo bazali ko piller mboka na biso tous les jours. Oyo mboka utilisaka monnaie dollar. Mboka nini mboka ya nini ya américain. Pena oyo que chaque année Congo a versé ka mbongo na ba américain pour ko utiliser mbongo na ndenge basali la dollar na kacha ya Congo. Lokola batoto zangi monnaie nationale, lokola batoto zangi monnaie na biso, tozangi monnaie na biso nini ba ko ngai. Mbongo bofuta kana na États-Unis na Amérique, États-Unis na ni d'Amérique. Po bo utiliza ka mbongo na kacha nini yako ya nini ya mboka na bino. Mbongo wana bofuta franchement. Si mbongo wana bozo boka na fenêtre. Mbongo wana bozo boka na fenêtre. Est-ce que Congo tozangi mbongo na biso? Tozangi mbongo na biso. Mboka nyoso ya entouré biso bozali ko benga pauvre. Burundi azana mbongo na national. Rwanda azali na mbongo na national. Ezali zana valeur te mais za mbongo na bango za fierté na bango za monnaie na bango national bande ko ngai. Mais kaka Congo nde dollar kaka dollar so ka sali dollar de mbongo ko changer de ba américain bako betele maboko. Mais franchement non. En tout cas, ma kabumsu se révolte à Kangaï. Donc, ça la gana za pesa hors de moi. Ma kabuzo ba boy. Pelo ko sanga kana ko mona pesa ba ko ngora to faire normal ba fandine ba adopter encore. Ba bien to ba utiliser ka dollar. Bon, on a biso ya après dollar. Soit disant ba élite, soit disant les intellectuels, soit disant les hommes sages et les femmes sages. Na député na l'Assemblée nationale na bino wana na kolobela ta makambo ya ba dollar te na kolobela makambo ya ba carte d'identité te donc beaucoup de gars kuna na ba Assemblée nationale na bino kana ba buzo ba moko sangatina lelo siko na wiki bosali ke non vaccination na ni vaccin ya COVID-19 pour muto akota na mboka na Congo il faut ça obligatoire à partir ya lelo le 12 donc il faut vaccin ça obligatoire tala siko ndenge bolingi siko boli ya lisusu ba Congolais mbongo ba bazo talibanda surtout Bomone ngo osakana na bato. Bomone ngo zeli ko sakana na bato. Mboko ekola lokola Congo wana o Covid kutezala kana ngote. Okomikeo, stoki okomi avant kota, il faut osalisa vaccin. Bomone ngo bolingi boli ya bato mbongo, bolingi boli ya Congolais surtout ba diaspora. En tout cas, yo chiro moyo na bato na yo. Yo chiro. Donc bozo buka de toutes les façons pour boli ya kaba. Bongo soutire kaba mbongo na ba poche. O bozo yi banaka cha mboka wana. O banda ko yi ba banda. Ti le lo ezo donc ça ne suffit pas. Il faut rappeler d'abord parce que tu as dit que soutirer bango kambongo. Nzambela ngai ba nzambela ngai. To kosuka wapi na bato ya boye. To kosuka wapi na ba dirigeant ya boye bande ko ngai.
bakinois. Kaka koloba. Kaka koyemba. Bolingo nde bolingo. Salinga boye. Opone no salinga boye. Bakinois. Botika na no micro. Botika na no micro. Bokanga na no babar wana ba nini nyoso wana ba concert nyoso wana ya libanda okosala kasala wana ya ofele. Botika na no yango. Botala na no makambo ya mboka na bino ndenge mboka zali kokende. Bokozala baso bati wapi bandeko na ngai. Okomona soko mwika ko etsaka la musicien lobike non. Il faut bino pe bokota na makambo yango ya resistance pour to combattre ni biso makambo na tali biso to za ba politicien te. Biso to yebi musala musu te apart ko yemba. Bazoba. Apart ko yemba na ko lingisa masoko na bino na boza bazoba, bino ba musicien congolais bino. Boza ba vrai zoba penza yango na bozo welela ba mbongo awa nini ba histoire ba pesi bino mbongo ya matanga. Kutu bandana ni ya papa wemba. Kaka po mwasi ya papa wemba ya Amazon ye moko zalaki ekenge. Po so ka so ye moko Amazon. Donc bo bada opusa na te. Po so kezala Amazon za la wana te. Bele mbongo papa wemba mbele msuba tongena ngo badako. Talaka ya defa au 25 000 kaka al ndenge bimisi makelele. Talaka ndenge bimisi makelele. Donc ça montre combien pour boza tumoko donc boza bambwa bolela mbongo na façon moko donc na ebite baloka bino. Talaka 25 000. Siko papa wemba ba pesa ka 600 000. Siko papa wemba ba pesa ka 600 000 euros. Dollars, 600 000 dollars. Siko bolingo botonga ngo bandako, bolingo botongela ngo bandako penza. Po kaka mère Amazon e pa zaleke ekenge donc asakana gate donc boka pesa bulldog. Donc zaleka soko meki ko pusa na kaka asai hu. Okay. Ominga ko pusa na asai hu. Okay. Nyango wana toka histoire na mbongo papa wemba te ya matanga. Mais siko ya defao ndenga batiaka mona maboko ya muibi munene oyo ya ndani ya nani oyo ya tata oyo nani nkombo na yo timingai mbala moko alobi awa déjà mission accomplie tala ndenge mission makayeli donc c'est non olobi que non s'il faut même s'exiler beau s'exiler lokola ba Alpha Blondy lokola ba Ticket Jay Fakodi po buka bo bundelaka mabele ate bolela ambiance bolela basi bolela mbongo voilà même qu'on a bino ezali bino pe to bosala bino te bino na ba faux pasteur wana bozela qu'on a bino ezali bozela bazoba bako boyike ba musicien ba star bozele ko welela to ba 1000 euros boza ba star ndeni bino ke ba star international so to ba star international bato ba viva kana ko senga kaka bozanga soni eza pasi mingi komona bakongolais nde bazali ko se comporter boye mboka ezali kokende bato bazali kokufa tous les jours mais bakongolais bazosala semblant neti tout va bien nayebisaka bino nayobi ke aussi longtemps que toza nano na kati Kabila oyo nani l'imposteur oyo Kabila oyo nini l'imposteur Joseph Kabila Kanambe aussi longtemps za na mboka cha mboka wana ya Congo ngana zepe bino na bike makambo ekoshanza kate donc mutu akoeliminer liboso na kati ya mboka wana ya Congo eza nano Kabila wana oyo lelo bapesi ye kombo ya nani bapesi ye kombo nini susu avant bapesa ke ya China Rambo ya mikolo na yoki bapesi ye kombo soki ya Mahatma bakongolais babaptize peza Mahatma Gandhi tambola na mokili mona makambo peuple oyo te moko nzambe olimbisa ngai mais moko na regretaka peza ndenge na bota makongolais po franchement moko franchement ça me na évité mutu oyo abomi bino ba million mutu oyo asali ke mboka na bino lelo ezala ndenge eza boye plus bas que terre akitisi mboka na bino plus bas que terre mais bozali kokontinue kaka kobatize bakombo bopesa ye China Rambo lelo bopesi ye Mahatma Gandhi bandeko na ngai congolais tala kaka congolais ndenge azali donc nyonso wana nini baleshe bot boke boleshe bot ya Kabila pesi mwilo mwa ba miette bobatize ye bakombo bozo bokele ba fleur continuez ko bomba biso continuez ko piller mboka na biso
Pour la ligne, pour ça qui au moins $100, pour ça qui au $10,000, pour ça qui au $20,000. Voilà. Tout, bon, comme c'est milliardaire, mais bien vous allez compléter les moi, si naïe Olivier Lembe, on a posé, on a dit ça que on a dit que Olivier on a un milliardaire. Olivier on a un milliard, des milliards, ma kacha compte na ina, eza di banda. Boy bien, boy bagan. Tango yaka zo pesa bino moi ba tomati, moi bitekuteku, moi makayabu, moi sakaloso. Oh mama taifa, oh mama taifa. Iko na malongofia, mama taifa, oh mama taifa. Mama taifa wapi? Mtoza bomi na 2 milliards. Botu na azo ango wapi? Olive Lembe. Azo ango wapi? Amona kabino bazoba. Peye Olive Lembe ango azo chaba nini ba achara blogo na page na yeye nini akola kisake onzamba sunga mbogo yo Kongo nitso bona boy. Mbogo yo wapi yo Olive yo? Yo zela mukolo makambo ko yo zela Olive. Yo zela yo kanisi yo zela mukolo na yezali. Bino bo zela kaka. Bosambela ka nzambe. Aboma biso avant bino. Biso tokufa avant bino. Wana ndeta mususu na kanisi bo pona ebike ba Congolais bazana Kinshasa kuna na mboka na ebite soki mitema na bango soki za ndenge nini bango ba koloba ke nzamba ebisengi biso to bando kolimbisa. Nzomona. Po na Congo kaka ba Congo nde ba kwa kolimbisa. Ba Congolais nde ba kolimbisa, ba katina kolimbisa. Ba zoba peuple boko zoba na monate potango ba David wa roi David nzamba bando tinda bango bakende koboma ba roi Saul tango bando nzamba bando tinda bango bakende koboma tango bando kende neni ba Josué bando kende conquérir ba Jéricho aisha bango ba bibo boma tina soso tina ba bétail na bango boma kaka siko comme pas congolais nzamba le bito limbisa Nyoso na nini? Naivité ya ba Congolais. Peuple naïf na mona te na mokili. Na mona te na mokili. Na kolimbisa wana nde yango bazoboma na kala lokola basoso. Bazoboma bino bazali koboma bino lokola basoso. Est-ce que on peut mona yobi ke o asa ennemi na ngai yo akoboma ngai soka zuka moi tu akola lisangai. Yo za wana kaka na limbisa. Na il faut la limbisa kaka faut na limbisa ka ennemi te. Tant que la kawa tozobunda na Satan tozobwa kele ba moto na ba prière na nini. Pour la nini faut ça ennemi. Siko yo limbisa Satan siko yo. Ndengo siko yo nzambe ya nso kwa ko limbisa le kamoyo banda ko limbisa banda le loko banda osambe na susu Satan ke yo Satan lo mwana vina ngai na bwa kele yo moto na sali boye yo lo bake ngana sina limbisa yo malgré ma beko banda sala ngai ko na tikelo ka nzambe. Tanzamba ko mona ozoba ko mona obolole. Sinza bene senga kabiso penza ke to résister Satan. To bundisa penza to bwa kele penza ba moto to bwa kele ba flèche. Sinzambe kaka ye moko wana ndezo senga kabiso to sala boko. Pena kacha mokili faut ça boko un ennemi pour que na front un ennemi faut boma ye pour ye ce que nini a viser le bossa ko boma yo les alaka bongo mais pas ba Congolais comme na ennemi tika yaya kagama yaka na mboka bobekele bako ba Rwanda bazo na kacha mboka bozo fanda bo tala bako ke ba na butu ko television ko biso bozo bela ko mako bozo ba tandenge ni bino bozo ba tandenge ni peuple sans repère peuple zoba ba bololé non na monate bato bazo continuer ko bomba bino bozali ko continuer ko saka mbongo bozo saka mbongo ko kimaka derrière l'argent comme si bokoma ba esclave mbongo ba stratégie yango banda ko pesa bino ba stratégie pour bosa la tandinga nini car peuple les autres sont en carte d'identité peut vous trouver un normal peuple les autres la mbongo comme ça vous trouver un normal tout ça ba mingi bande ko ngai bande ko ngai bolimbisa ngai penza po ezana makambo soyo pesa nga colère penza ça me met hors de moi en tout cas na seki bino en tout cas bolimbisa ngai bon comprendre comprenez mon émotion en tout cas parce que makambo ezali ko lekana cha mboka na biso franchement non c'est trop pe bande ko ngai penza ba Congolais ba bazana ka cha mboka franchement na ebite ndenge na kiko pona bino na ebite ndenge na koko pona bino mais beau foiré en tout cas surtout à Mibali beau foiré en tout cas pour ba ser na bino baza ko se faire violer boza wana bozali kotala franchement ça les bongo na mboka misusu ça les bongo te en tout cas il faut bo fanda bo kanisa bo tala ndenge boki ko sala po boza livrer na sor na bino moko bozali livrer penza na sor na bino moko muto ko lobela bino azate sikoyo
boyebela. En tout cas, bande konangai na kalisi na komi na suka. En tout cas, bon la vidéo bon partager en haut, bon s'abonner massivement na chaîne na bino à RDC Mafumbe. En tout cas, soki nzamba lingi, tokota nesumba la sima. Ingeta, la lutte continue. En tout cas, que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Puis, tout continue au sein de la Pona Mboka Nabiso. En tout cas, Nzambe, Asunga, Bakongole, Escanio Sosami Bino. Bye bye.